Bonjour, bande konangai, etikano se bozoami na monde entier. Na ye na solo na bino muke. Ka ndenge ezalaka franchement, tolobela makambo nanu ya bato oyo bamataka na ngomba. Komata na ngomba na Kinshasa bamataka na ngomba. Eza na ngomba bete, mais sikoyo omati na ngomba na objectif nini? Omati na ngomba pona koluka nini? Ba mama ebele bato ebele bandeko na biso surtout baza na Kinshasa ba msupe bauta na poto akene na Kinshasa akoluka amata na ngomba. Komata na ngomba pona koluka peut-être nzamba sa elo moko boye. Na mona yango penza dégueulasse. Ba mataka na ngomba koluka nzamba sa elo côté elo moko te. Ba mataka na ngomba koluka nzambe. Me bango siko mona mutu na mati na kokita watesoki osali nanu te. Eloko wana esala anga pasi na mawa. Omati na ngomba pona koluka libala. Omati na ngomba pona koluka musala. Nako kita na ngomba ote soki opesinga musala te. Alors nga na fana kana zo mituna. Omati na ngomba ponza mba peso musala. Bongo po ozwa pema o oza na ngo wana. Omataki na ngomba nini? Po obotama. Parce que po tozala ndenge toza biso nso toza ba champion. Toyebi biologie, totanga biologie biso tout. Toyebi qu'est-ce que c'est kobotama ozala mutu. Combien de millions ya bano il fallait babotama po yo moko obima. Alors wana nyoso mataka ngomba, mata ngomba te. To mata ngomba ka pona intérêt na biso yango to mona ka mingi tolelaka na Congo, nzamba zo yoka biso te. O tozo sambela mais on dirait nzamba zo yoka te parce que on prie mal. Nous prions trop mal mes amis. Tozo luka kanzambe pona intérêt na biso moko. Toluka nzambe jamais pona intérêt ya nzambe. Or nzambe alingaka toluki nano intérêt na ye, toluki nano ye. Après mususu ane kopesa mela biso. Même na Bible komami. Boluka nano bokonzi na nzambe biloko mususu nyonso kopesa mela bino. Biso siko toluka kanano nzambe te, toluka kanano problème na biso. Wana siko ekomi idolâtrie. Omati na ngomba pona koluka libala. Obeti un mois ya jeûne, 30 jours ya jeûne. Bamso babeta 100 jours ya jeûne pour na lokalibala. Eza déjà idolâtrie. Donc oza ko adorer déjà eloko wana. Ozo adorer son nzambe te. Et kozala bien tomati ngomba bamoni tomoni mutu amati ngomba akei kaka ko adorer, ake ko senga eloko te. Siko epa biso ezalaka rare. Eza rare omona mutu kaka alobi na mati ngomba 100 jours juste pour adorer cet homme-là qui m'a créé, juste pour dire merci à ce Dieu-là. Ezalaka rare. Nous demandons mal. Soki intérêt ensemble eza liboso te comme idolâtrie. Soki intérêt ensemble eza privilégié te na makambo nyonso tozo sala eza idolâtrie. Osali prière, osali bajene kaka po ministère na yo nzambe apambolango eza idolâtrie. Nzambe azeso na katite. Obeti 100 jours ya jeûne nzambe po bitumbe sila na este to boite eza mabete mais eza idolâtrie. Adorons les seigneurs. Tozo adorer ka nzambe le reste nzambe akosokipe nango. Po biso mutu toko salelo te nyoso efo nzambe. Alors lakisa na nzambe bolingo, lakisa na nzambe place na ye biloko mususu na nzambe akopesa yo. To adoraka mal, to sengaka nzambe mal, to sengaka mabe parce que to senga kaka oyo biso toza nango besoin. To lukaka jamais to yeba par ya nzambe za wapi. To lukaka kaka oyo biso toza nango besoin. Donc nzambe asale la biso o biso to lingi asale la biso. Donc to senga nzambe libala, to senga nzambe élévation, to se omonika mutu abandika ko prier o nzambe na komisi na sanzoli kombo na yo parce que nzambe na ye ko telemela nyoso ezali ko kanga ite na zo musala te. Donc opesi na ta nzambe place ya ko adorer yete o adorer même pas nzambe obandisi ko pesa obandi déjà ko pesa ba adoléance na yo. Yango mona abandeko tozo bondela, tozo sambela nous les Africains. Mais nzambe ayoka apenza bisote. Pourquoi? Parce que nous prions mal. To senga kaka nzambe, to tikela nzambe tate a briser biso, a sale la biso ke nzambe omoninga awa na ye kaka po yo o salanga oyo lingi na zala.
ke mutu penza osali hygiène na ya 3 jours oyebisa nzambe ka nzambe na ye awa po o brise ngai nalingi nga na bunga yo omata nga na kita penza makasi bongo yo nzambe omata na bomoi na ngai soki mutu amoni nga atuna oyo za na nzambe nini. Donc osali kaka hygiène na yo 100 jours na yo wana omeki yango penza kolobaka nzambe ngai na bunga nyoso eza na kati na ngai ya mabe ebunga nzambe ngai na mona na lisusu te soki bamoni nga automatiquement bamona yo obandi kokumisa nzambe obandi obosani ba problème oyo biso tolukaka nzambe asela biso ditiko tak wana obosani yango ozobelela kaka nzambe olobi nzambe ya bomoi nzambe ya Abraham nzambe ya Isake salela ngai na bunga ba besoin na ngai nyonso ebunga na bosa na yango ngai nazala na se yo otombwama na bomoi na ngai obeti penza 100 jours osambela abongo omona loboko ya nzambe. Biso siko tozala na temps wana te tozalaka tobandi nzambe omoni ba ennemi na ngai fo bamona yo na buki ba chaîne na kangi ba ordonnance na détruit na kititi na se na mai na eko pikola nyoso ya banguna na eko katsa na eko buka ba chaîne ba ordonnance ba alliance ba loi établie na kiti na se na mai na tindiki bango bisika bikauki na kiti na se ya mbetu na eko longola mama na ngai wana on invoqué nano ata nzambe te o sengi nano ata pardon te o beleli présence ya Saint-Esprit te o sali nano loko to bandi ko buka ba chaîne lero osilisi kaka même problème wana o beti nango 10 ans parce que nous prions mal mes amis to senga nzambe mabe toza bezo senga nzambe te. Moïse asenga ki nzambe alongola bana Israeli na boumbu te asenga ngo te. Il demandait l'humiliation kosimi bande ko senga akita nzambe amata nzambe ko ebisa yo ndo mtobimisa bana nanga na boumbu alobi nzambe nga na ebi koloba te na obimisa bango nde nini seke emona niki asenga ngo te to senga nzambe trop to adoraka nano nzambe to senga trop na obetela bino histoire moko vrai ya kama mtu moko na yebi abetelanga histoire na ye akendaka hôpital médecin abande koyoka nzoto bien te azoka ba poumon azoka ba panzi soki azo solola pe meza mukuse do yesali ata ba 3 mois 4 mois za na problème na mazaki obango kende pas médecin jour moko vraiment azu décision le bité fona ke omona médecin ya mndeko a mwasi akepe ake omona médecin akomi kuna bakoti ka ndenge ezalaka ba examen pam de médecin ebisi dans une semaine aya kozwa résultat ake kuna ndeka boyeba kaka wana poto akomi médecin ebisi mama naza obligé na ebiso vérité parce que na oko sauter oza esusu ata na 3 mois te ba foi na yo ezo fonctionner te ba poumon na yo ezo fonctionner lisusu bien te eza vraiment na moins même à 5%. Kutu na kamwe ndenge na les résultats ne ye na kamwe kutu ndenge na moni ozo tambola ba foi na yo ba poumon na yo ezo fonctionner lisusu te fonctionner bien te otike kasoki na 7-10% ya fonctionnement ya biloko na yo kolia boite kosala boite ba mafuta te ba mungwa te ba nini te mais en tout cas maximum na yo ezali 3 mois asambela kapende ko wana ya mwasi abimi na bureau ya docteur kaka na poto awa abimi na bureau ya docteur aokipasi akomi epa na ye bapara na ye mpe bavandaka na poto ole akende nano epa na ye azwi na matina motoka na ye pa aketi epa mama na ye nano akuti mama na ye na papa na yebi na ye koyebisa bino mauvaise nouvelle bakangi nga na maladi balobi ba poumon na nga etikali ezo fonctionner ka 10%. Donc esi ekufi nyonso bakamwe kutu ndenge nazo tambola médecin alobi natikali na maximum 3 mois akozonge pa nzambe na okufa. Mama na ye asimbie na loboko ayebisi oza na chance mwana na ngai nzambe alingi yo mingi apesi yo 3 mois pour se préparer
apesi yo temps po oye o se préparer oye ba mokolo kokufa. Batu ebele babima na tongo bazonga na pokwa te. Batu ebele bakotaka na chambre alali na mbeto alamuka na tongo te. Batu ebele babima na tongo na pokwa kozonga te batutie na mutuka akwei tension ezuye na nzela akwei akufi. Me yo penza muto nzambe alingi lokola yo azate. Au moment où yazaki na pasi mama na zipsendengo. Yo oza mutu il faut kumisaka nzambe change ta façon de prier. Kumisaka nzambe penza po nzambe eloko tokoki koyebisa nzambe ezate si ce n'est que okumisaka ye nzambe apesi yo temps. Boza ebele te mama. Nzambe apesi yo temps. Nzambe ayebisi yo 3 mois. Nde okokufa ti encore 3 mois. Le bolingo ya bongo okokuta ngo epa nani. Donc ozali Elia nzambe. Na 3 mois wana prie ton Dieu. Alobi maloba wana fortifia ki makasi nde kona biso ya mwasi. Maloba wana mama ne fortifia ki makasi. Azongi pa na ye. Ayebisi mobali na ye. Et puis na suka ayebisi o mama na ye alobi. Alobi je dois beaucoup prier. Nde kona biso ya mwasi ya banda ki ko prier. Elle a changé même sa façon de prier. A sengi kutu na musala congé. Ba komeli malade. Elle est restée dans la chambre. Et loko moko fortifianga. Jour na yoka témoignage ne jour abandé comme ça biso témoignage ne alobi j'ai changé même ma façon de prier. Na banda ki ko invoquer lisusu nzambe te, je parlais avec Dieu. Je n'invoquais pas nazalaki ko chasser ba démoté, nazalaki ko telemela molimo ya kufa te, na banda ki ko chasser ba ennemi te, na banda ko chasser maladie te, je causais avec mon Dieu, je parlais avec Dieu. Donc j'ai raconté à Dieu mon histoire et je parlais avec Dieu des heures et des heures et des heures par jour. Des heures et des heures et des heures par jour. Je ne demandais rien. Je ne demandais même pas la guérison. Je ne sais même pas là où la force là est venue. Donc, j'étais convaincue que ce Dieu-là m'écoutait. Elle était dans ma maison. Elle était dans ma chambre. Elle était partout. Je me prosternais dans mon appartement. Donc, il était là. Je sentais sa présence. J'avais la foi qu'il était là. Je lui parlais à chaque minute, à chaque instant. J'ai arrêté d'invoquer Dieu. C'est le mot qui m'avait beaucoup tiré. C'est le mot qui m'avait beaucoup attiré dans tout ce qu'elle avait raconté. J'ai arrêté d'invoquer. J'ai arrêté d'invoquer. Je parlais avec mon Dieu. Alobi abandi ko sambela, abandi ko sambela, abandi ko bondela, abandi ko sambela, abandi ko bondela, abandi ko sambela. Donc alobi 3 mois wana, ezaki 3 mois ko se préparer. Alobi mama nanga bande ko yazo fortifier ngai, azoloba nzambe oyo apesi yo temps, kumisa ye, nzambo apesi yo temps, yako changer, yako bongola motema pour que o se préparer pour na kokota na lola, bondela solo la na nzambe wana. C'est celle conseil, c'est celle conseil au maman nanga bando pesanga. Solo na nzambe on a pesi autant. Kumisa ye a pesi autant. Je disais, je parlais avec ce Dieu-là. Je l'invoquais plus, je parlais avec lui. Je sentais qu'il était dans ma maison. Je sentais qu'il était dans mon appart à chaque fois. Alors, bibande qu'on a 3 mois après, comme koyoka kutu bien, depuis ka bande koyoko solo na nzambe. Depuis qu'elle a commencé à parler avec Dieu, on dirait, Pema wana kuto ezosi la kaya ngomoko. Pema wana ezosi la. Pema wana on dirait ezosi la. Abandi ko soki alobi bo pesa alobi po ekoma soki alies biloko ya mungwa peme ye makasi. Mais lera koma ki akota ki na mozindo akomo solo na nzambe. Pardon, azib sabana na ebo pesa nga biloko ya mungwa. So ba ne baboy mama na mama koko na bango bo pesa ye ali na azo mi kufela ne. Bongo azo kufa ne bongo bobo ele pani bo pesa ye. E m'a raconté et lera bande ko liango azo mona on dirait rétablissement mokobo a comment se sentir bien. Mais elle ne cesse pas de parler avec Dieu. Elle dit même si azo tambola nanzela parle avec Dieu. Même si azo qu'on peut parler avec Dieu. Et puis minute mon côté à présenter kinzambe situation naie. Minute mon côté.
Elle adorait, elle parlait avec Dieu. Elle causait avec son Dieu. Abandé ko chasser ba démon et aliwate. A chasser qui ba démon en maladie. Elle parlait avec son Dieu. C'est ce qui m'a intéressé dans ce témoignage. Abanda ki de ko solo la nan nzambe na ye kaka. 3 mois après, bande konangai. 3 mois leki a koufité. Alors, à quel hôpital? Parce que nazonga simamuke na bosanaki ba lobisa ke moye ba pesa ekutu kisi ezate ba ko pesa ka kisi ya ba nini ya ba malaise ya ba no comment on appelle ça ya ba douleur donc moye ba pesa kisi ezate parce que asa vraiment tike na 10% poumon poumon ezo fonctionne 10% au lieu de 100 donc 90% ezala ki lisusuté donc moye ba pesa ye kisi ezate ba yebise ba pesa ka ba calmant. Pour ceux qui ont douleur, à la calmant. Bande konangai. Oh, histoire na zobe tabino eza histoire vraie. À quelqu'un au ngana yebi très bien. Bande konanga alobi 3 mois après, azongi na hôpital. Na ba calma kute koma ki ba deuxième mois boy ba calma azozo ane souté. A o melango souté. Mais chaque nuit parlait avec des heures et des heures. Il dit je mettais des chaises na tie kiti nanga na tie kiti nzambe. Na bandi ko solo na nzambe. Je l'invoquais plus, je parlais avec lui. C'est ce qui m'a plu dans tout ça. Alobi bande konanga azongi no hôpital après 3 mois, moni 3 mois ici, azongi ma 4e mois, akei azu rendez-vous par médecin, akei docteur Atouni Boni, alobi en tout cas, je me sens de mieux en mieux bien. OK, tout ça la casse examen, ba sali examen. Bah, c'est dans une semaine à Zonga. Alors, une semaine, on n'a bimaki même pas une fois libanda. J'étais dans mon appart toute la journée, toutes les nuits. Toutes les journées, toutes les nuits. Donc, 24 semaines, j'étais chez moi et je parlais avec Dieu. Et je parlais avec Dieu sans cesse. Na benga ki pasteur, na benga ki mutumorote. Moi et Dieu. Une semaine à Sola Ananzambe. Parfois, parce que je ne lui demandais rien. Je ne l'invoquais pas. Je le parlais. Je parlais avec Dieu. Alors, une semaine après, avec un résultat, comme il y a un bureau à docteur. Le docteur, quand il y a un computer, papa, mon résultat. Il y a madame Oyo. Zalaki malade na lingena solana bi docteur ezanga docteur alobi et yo mutu o salaki be examen o alobi jour wana yaki ba bimisi makila ba sali be examen yos alobi mais ba fois na yo ezo fonctionner 90% 90% ba fois na yo comment fonctionner ba 90% est-ce que za yo alobi ezanga docteur. Ok, ndaki pas au sali kisini, no sali na na sali kisité. Na sali kisité. J'ai raconté mon Dieu ma vie. Na bande raconté nzambe ka vie na sali lote. Et lesquels ba médecin. Azonga nandako. Lelo 5 ans. Depuis ba déclarer biloko wana. 5 ans. Akoma ko témoigner ngo partout. Bande konanga totika kopesa kanzambe, oh moni, ba demo, ba nini, na bengani boy na benge parle avec ton Dieu. Komati ngumba une semaine mangengenge, 2 mois, ozoke do senga libala. Non, on n'a pas besoin de ça. Parle avec ton Dieu. C'est ce qui m'a attiré dans tout ça là. Et là que pensa est marqué dans cette histoire à moi na moswana ko solo la nzambe. Ko solo la nzambe na yo. Ko solo la nzambe. Parce que pasteur azanzambe te. O risque kozala na idole moko boisan ki oyeba. Fais confiance à Dieu, qu'on tient confiance na mutu amokilité. Parce que mutu de témoignage na ye, akendeki na église wana, abali, akendeki na église wana, maladi esili. Ok, siko na église wana, donc ok na yo ko adore nde pasteur wana. Idolâtrie. Idolâtrie. To solo la kande na nzambe bande konangai. Eloko muke na linga kina partager na bino yango wana. Moninga mwasi wana on a ebi alingaka muto alobe histoire ne wana vrai j'étais obligé na partager na bino yango lelo. Donc to solo la kana nzambe biso moko.
To solaka vraiment na nzambe biso menko pasteur eza mabete ko kende na église songolo mpakala eza mabete mais yo nano situation nini relation nini yo nano za nango na nzambe avant kende pa mutu boy eza na batu mususu pasteur akosalela eloko te foye moko afukama. Moi je suis parmi ces gens là. Nga makambo na nga ebele ebongaka nga moko soki nga moko na se concentrer yango na luke elongi ya nzambe na sololi na nzambe nga moko. No koke nanga combien de jours na église batu bazo kweya batu ba kweya kalikolo na se batu nyoso ba kweya na église nga kweya te et puis au mona passer la zo lekana nga kaka. Mais soki nga moko na fukami na mona mingi loboko na nzambe ke kokende pa mutu toza na habitude wana ya koluka nzambe na no biso moko. Et puis ko présenter kaka directement bandi ko présenter ba doléance te e yo komela idolâtrie pamba. Passer songolo abikisaka yo wana oke kuna. Passer bongo alongolaka ba demo yo wana oke kuna. Passer songolo azolongola maladi yo wana oke kuna. Passer songolo azobalisa yo wana oke kuna. Passer boy azopesa musala bon ekomi idolâtrie. Ozoluka na onde pharmacie ozana kisi ya bien. Ozoluka nzambe te. To changer bandeko to luka nzambe na solo. Oh problème o ya mboka na biso ezo sila te ndenge nini biso tozo samba na oka batebele bazolo bango to sambela butu moy problème ezo luka ezo sila te ndenge nini to sambela ndenge nini okoti kana samba no bandi nzambe omoni mboka na ngai nzambe jena eko kata ba chaîne ba ordonnance ba démon nyoso ba ennemi ya Congo tout ça invoquer na nzambe to bengi na nzambe to bandi déjà okata ba démon l'adoration kosola na nzambe kopesa kobenga na bakombo nyoso butu moko nano avant olala obandika kobenga nzambe na bakombo nyoso pri obengi nzambe na bakombo nyoso adore olakisi ye munene na yo lobi oza likolo ya nyoso ozani osisi lobi ame okanyimiso olali osengi eloko te eza rare batubele bakokaka yango te. Omona ka batela bana na ngai bao baza na États-Unis bao baza na Mwanda bao baza na Goma batela bango sunga bango bla adore d'abord, arrête toutes ces histoires là. Dieu va s'en occuper. Yo banga nzambe yo banga masumu yo adora nzambe banga matumbu tambula na kubanga nzambe wana koloba teke nzambe a passer kingandi ezana ngo mabete na lobite ke za mabe mais to bekana no to changer to lobaka na to tia kana no nzambe o ya biso ya yo moko parce que papa kingandi wana ozoloba nzambe a passer kingandi oyebite soki nzambe o wana yo oyo zo invoquer ya nzambe sere nde ya zo invoquer makambo passer wana sala kana butu makambo passer wana sala ka peut-être na moi makambo ba pacte passer wana signa tant mususu yo oyebi yango te mais okomi ko invoquer nzambe a papa kingandi nzambe a papa mpakala. Invoque d'abord ton Dieu. Oh ya yo. Oti qui peut ko invoquer yo, parle avec ton Dieu là. Donc adore-le. Loué ye kumisa ye. Aussi sika okumisa olali. Exacte que chaque jour il faut qu'on pèse sa doléance. Pour nzambe pe ko ebaye sakaye. Tozo senga kaka. Adore, loue ce Dieu là. Ferme tes yeux, dors. O meki ngata une semaine o adora ka nzambe. Osolo la kana ye makambo kaka o ya ye ya yo te parce que ya lobi ako s'occuper na o ya yo soki ozo s'occuper na o ya ye. Il est juste notre Dieu. Tout ça la kana no bongo bandeko na ngai moninga mwasi wana lelo ça fait 5 ans 5 ans ba pesa kai 3 mois 5 ans azana azo vivre kaka 5 ans abika histoire ici là l'hôpital histoire ici là 5 ans. Akomola ne biloko ya mungu akomola biloko nyoso pe mesila. Et puis alobaka Rosette nzambe wana na ebite ndenge na okoka bwana ye et puis na koluka nzambe ya mutu mususu te. Po na considère que ni passer ni nani te malobaka mama nanga lobi yo za na chance nzambe apesi yo date. Et bah tu combien oyo bazo ata date te babimaka na tongo boya zongo esu na pokwa te. Mais yo zu quand même date oyo kokufa. Ma chérie. Donc tu as la chance extraordinaire. Adore ce Dieu-là. Oui, c'est ce que j'ai fait. Je parle avec ce Dieu-là. Pour na problème à Congo, na biso Congo ezo souffrir. To ana passe. To yebi kutu place to bandate. To za to komi na suka. Mais peut-être to changer na no passe na biso ya kosenga. To arrêter na no kosenga nzambe. On adore ce Dieu-là.
to arote kosenga ye nano to adore ye nano kaka to tika kosenga ye to adore ye kaka to tiki kosenga ye to bandika ko adore ye nzambe wana aoke otika biso te to adore kaka nzambe nano to bana nano ko adore to changer nano ba façon na biso ya ko prier to tika nano ba individualité na biso to sengela ka nzambe to tika nano ba ni na biso to senga nzambe ka nzambe salelanga boye nzambe salelanga boye nzambe salelanga boye to tika ngo nano to donc to adore nzambe wana mukoye nazalaki ya ko partager na bino yango wana bandeko nanga botika na kimia nzambe na biso alola abatela moko na biko na bino bye.